Bandeko balandi ya radio télévision kimbangiste bana papa Simo Kimbangu mbote na bino bisika nyonso bino bozwami ya solo na cadre kaka ya ba programme so o ekolobela ka mingi reportage sur le kimbangisme lelo oyo équipe ya Ratelki France et kiti na terrain a on en kamba eluselemi na isika wapi tokoyamba mama na biso mama présidente générale mama Rose Lukisimba Oyazali Mokondi ya ba mama Oyotobeyete association des femmes kimbangistes. To kiti na terrain pona komona toyoki te misale zali ko salema ete afiki azaya ko telema ete afiki azaya ko sepelisa ba mama. Ndengi tolanda kibiso moko ete mama Rose Lukisimba zana ba secret oye salaka ete to mona misala yango ndenge zali ko kendela ndenge nini tozali ko sepelisa papa Simo Kimbangu kiangani yango to kiti bana poto to kiti to koyoka yemoko ndenge nini ya kolobela biso pe ya kopesa biso ba secret pe ya koyebisa biso ba souci oyo nini azana ngo po na mosala oyo yango na biso na bino toyoka mama na biso na mituna oyo tokotuna ye mbote mama presidente mbote mama journaliste Mama ya solo ndenge na uto koloba na introduction na biso ete afiki eningisi na loba mokili mobimba po bazotala ba mama batongaka mboka te lelo tokomi komona ba mama batongi mboka kasi soki totali na nyonso wana bokonzi wana ezali yo nde mutozali boso ya makambo wana nyonso mama yebisa biso nano misala nini oyo bino deja bozali kosala pe secret yango ezali nini mama Merci maman journaliste ndengo silikoloba. Ya solo misalo tozalina ngo tozali ko sala petro ko sala. Tozalina ona musala oyo ya ndako mundele. Yango ye utiko sila na ko pesa clé utamukolo mwa lobby e pa ya papa Simo Kimbangu kiangani ye yawe pe mokonzali ngomba. Tozalina pula ye ferme moderne. Yango tozalina ngo ko bunda pamba tete sto banda. Maintenant, tu commis à soukate, ndenge sengili yemo ko tata mokonza boule. Ndenge tozali ko bunda, tozali ko tonga, to bakse ba bâtiment, to ko sala chambre froide, étang, ndenga sengilobi, to ko kotsa élevage, to ko tonga ndako ba cadre, to ko tonga bureau administratif, na kati ya lutendele, alobi to pesa yango complet, bilanga pe ezali ndenga alobi na biso tolona, to bokola. Tolongwe kuna tozala ndako ya 8 chambres. Oye pesa meli biso na tata mokonzi abule na kanisi na lingomba pesa ki na kategori A. Ndenge tozali afki, tozali na afriki, tozali na jeteki dirijan MSSK. Pesa ki biso ndako angwa lobi inauguration ezana le 3 octobre. Donc tozali ko bunda. Po tosi to avanse na ebite soko soko mikuna otala ndenge tosisi deja cave. Tozali ko tomati deja na fondation a 5 chambres parce que za 8 chambres. 3 ils ont la cave, 5 chambres ils ont les colons. Donc, ils ont tous les. Tous les pays dans le bureau, tous les qui déjà parce que la cave ici, normalement, il faut qu'on ait une élévation. Mais vu que ça, la Simba, ou Simba, de tous les pays qui ont été, lobby, papa Mfoumambanza, papa Mbenza, lobby, tous les pays dans le bureau, nanda quoi, 8 chambres, c'est là mon corps. Nous sommes tous les pays, et que ça, Mbala, mon corps, est-ce que. Na makasi nini o bino boko kosala musala wana Merci mama journaliste mais pour la peso yanuna o yotuni tozali na balabala na kan tozali a na kati ba payota papa Simo Kimbangu kiangani mais soko bimili banda balabala lobi to sala terrasse to sa mira soutenement ko banda entrée o to kanzela motuka pono kena ma sima to sala to za na entrepôt ya munene photo sala Et tous allés na mandara madinga, il faut tout ça là. Et lobby n'entretient na biso, à lobby nanga na si samba on tozo kende sou kunzulu, tozo kende tonga na kunzulu, tozo ke bilanga. Donc maman ma kambeze belé, tozo kou ça. Mais toko lungula moko moko na moko moko pe wana et kozo biso ton. Stratégie zali mais na ko pesa te po wana ya secret nanga. Yo pesa déjà secret maman, pesa biso ba secret zaki 6 na ye bien. Eh, 7 hein. Ah, obaki simon po ezaki bakaminene na. Exact, ndende na lobaki lobaki moko na bostaleki. Bon dengo tuningai mama olobi zonga no motuna no pone sisa. Na lobi misala wane bele wana. Spona bon sango bien. Secret zali ni po bosala ra misala na nyonso et puis bolonga kango. Ya liboso na ko ba mama soki baponi yo. Nzambe atiake lokumona kati.
et l'eau qu'on a tombé on est pouvoir pouvoir on est kotaka ceux qui osent tout saboler on est bien comme ça bien que tu cocarte pour tout ça bas sainte mais ceux qui osent meka kotosa alors et l'eau qu'on y osent que l'ingo sale et kosalima parce que ce qu'a taloza ko bundoza ko meka bien que tozana mukili ya passe ya masumu mais ce qu'oza ko meke loko a chaki tango lobili loba lilobe ko kisani uzolanda nde yango wana secret liboso yango wana donc o ya cha yango lobi bakpe bayoki basali ce qu'ozo meka ko tambola nde nzambe lingi mais ce qu'oza gauche à droite a to lobili loba ya ka mwa passe pona ko kokisa yango moni toza ko kende moko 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 to chepe bo bangi bo nzambe po ba lobi bo bangi bo nzambe ngwe bandela maele soko zana ngo nzamba chaka loboko zolanda mama donc yango wana toza ko kende bongo na nutolongole loko na nwache yango epesa ka makasi ya kolobela epesa ka pe nguya tango lobi bate ba yoki ba exécuter mlandi mama po na secret ndengo lobaki we ningi si ya secret wana bisonyo to kangiamo ba lobi Lingomba tozo salize ya bisote, lingomba ngani. Ya lokola to zana katia terrain, ba jua, ba utiwe, siko na katia terrain, to beta matiti. Siko na matiti, ba msupe kana strategi na tekniki. Ba msupe ba zanote, ba anda telemelika kisika moko. Ae bate awa biezo kende, piwe kokota, nga pena change strategi. Wana siko lokwa lingombo eza ya bisote, eza ya batu. Tango yozu ya malamu, olingi lingomba batu sani emata. Na kukio bomba ngote, na lobi po bisu nito sani, nito sana musala, to matisa, lingomba yango balobaka, inyo fe la force. E ya kanafikite, eko zapena jeteki, na dirijan, na paki, biso nyo sosuki to lobike, to landa, to sale la likamongo, lingombe ko kendeli susu makasi. Donk nengo lobi sekre nga liboso, denge na kende kimbangu liboso za mabondeli. Soki okabini, soki okabimbeka, omipesi, nzambe, ata la kweza kati na moto, so na zobonde la pona likolo likolo, to na obonde lo ezo uto fond du cœur, achaka loboko. Ya mi bale na loba ka ite bolingo msala. Po na bonde laka, pona likambo ba pesinga. Pona likambo, fo na zana bolingo nango. Po soki na zana bolingo nango te, na osala ngote. Na kosala ngote, po bolingo likambo wana izati. Ata na bonde li, me likambo ngo ba pesiyo. Soko zana bolingo nango to samalam. Samalam te. Yami balende na lobaka volonté. Musala nyoso po sala mo fozana volonté nango. Bolingo ezali volonté pe fozala. Soki volonté ezate moye po sala ngo set. Yami ne ngai na lobaka ezali souci. Musala nyoso ba pesio okola lo la mo ke fozana souci nango. Pourquoi ils ont marché? Pourquoi ils ont marché te? Na sala nini po likamboyo etambola malamu. Souci am sala et ba pesio likam fo le correspondre nango mais ceux qui osa s'en foutiste le bien souci lingo zato est-ce que ro sala ngala voilà quatrième cinquième na loba courage ezomona na courage mama général na musala mokanda nzambe na Jérémie 48 10 c'est lobi oyo asala ka musala na goigoi tika ela kameli mabe elandai mais ba pesi yo musala courage te soko vandika ka yo musala ka kotinda eh bo salela nga bo sa non ba tu musu ba zo ba te mama general avanda ka te aza general fo avande sika moko atika ba sa eh ka so bomi musala ti na opera exemple muke po en tata ki mbangu le musu azo bima na Kinshasa akela nda biloko musala po amoni ke soki na tiki kaka ba yela ka ngala ko soare reta po na eza exemple a suivre donc courage na musala ba peso to benge yawe me azali courage a ki azupe biloko lelo mise yango yo esili na courage mokonza saka goi goi ti fuza courage donc walande eza 5e point na lobaki 6e point eza sensibilisation oza mokonzi il faut sensibiliser faut toujours koloba po mutu ayoka mba mokote na koloba na leke pe aseloka na yoka na ngate na bosana ki mais il faut rappeler sensibilisation il faut sensibiliser na sensibilisation de musale sakanini telemaka septième point ezali maloba ya kitoko to telemali boso ya batu to solo la rapé na batu to senga kapé batu po musale kende boso il faut yiba maloba nyoko pesa mutu po bimsa mbongo na posha mutu c'est pas facile yo yesu ko yana loma o yena loma okozwango po la minute yo batu to senga mbongo ba ba koma ba patron po yende akubimisa po apesa ngala sa musala. Soki na mimie na maloba mabena kozwa.
Donc funa maloba ya kitoko o ekopesa pe mutu esengo o pe na kotela mutu kat na maloba alke ondi me kitaki alamuki kondi me zongini sika. Donc wana za ba secret nanga et na fin za li stratégie na technique toyoki ndenge lo ba blame ni lete bango babaka blame ni le blame ni la zana technique. Donc za technique amusala. Oui maman, tu zongi sou na makambolobi ya lutendele po na ndaka mundele. Meka kolobela biso na likambango ndaka mundele parce que bandeke on a bandele tonga tu na ona suka. Po yango vraiment deza na kati penza ya likamba. Ndaka mundele balobi ndaka mundele toka makelele. Toki makelele mingi vraiment. Soki nini ozana ngo ko koloba po na likambango. Merci maman journaliste et puis ça moi maman. Ce que le ben dengue za bino boza ba journaliste boyoka miki balobi kezo pesa makelele pesa mawa pona nga penza na mona makelele ko kusale mate parce que musala ezanga ite musala ngana kolo musala bibo sala donc musala musala poko to chama kelele na kotana bo moto makelele zate po musala ngwe sala mandenge longo bani il fallait to zala uni to za bukanga po musala sani isama kitoko. Ce qui kokangana quelque part vraiment na kokangana mais ce kokangana penza izate sape mo ikende ndenge sengeli izate pona ngai na sina lobaki boyokaki et si leki et na lobaki yango na lotomo tata mokonja bule po sala ki pe ma wana pasi yango lobaki sala mise au point o lobela o expliquer batu ezaki ce qui pona nga particulièrement na kokolo bate po ngaba action ngana za mutu action finga na yo na leki ngai musalande ngana ikopesa tata mulimu santu maboko po to tombola lokumu ya lingomba to tombola lokumu ya mama mwilu wani tikali talinga ite me lokola esala ki ye bien ta moni ba mama ba pesa ki ye mawa e pesa ki ye kitoko te yango lobaki papa po kende mama rose bo sa mise au point expliquer po omoni makambo elembisi membatu msusu parce que mwana msu bandai ko benga mana ba privé ba kutu fule bandole ka ba privé ba zo benga bo pesa mbongo te alors to sali bantintani mbongo zo ya penza te poni ba msu ba yokaki ya zali nzambe anga lobaki papa pokende yen filme moni sa ba mona ba image sala mise au point mama rose a expliquer ndenge a yebeli po te likambo yo et longwa ce qui est au les réseaux sociaux to zo sali kambwana to zo fing sali ngomba oui bien parce qu'il y a de kimbangiste ba te tang bazolanda bazako loba bango na bango e bazo wela mbongo e bango na bango e boy eza soni to zo fing sana tata mukonza bule sali ngomba zomona donc ce qui omoni li loba ne le kaki ye mto pesa ki li loba na zwa. Donc c'est là qui est bien té. Yango na sina lobaki na zongelango, yango na lobaika ba mama na suka to lingana na biso. To yokana na biso, to za moko po musaliza ya rose té, musaliza biso nyoso té kasiza na kolona ngo to bengi kyangani abatu. To sala musala yangani. Kati na boyokani, kati na bomoko, kati na makanisi pe moko, musalisa nini ikumata koleka kutoto zo sala. Mekati te likambo soki likambo za bavanda ka basololaka me likambo soki eza peut-être luka ko créer makambo te place likambo eza te tango sala bongo directement bozo toucher ta tango limosanto tango lelo bofingi nga na collaboratrice na ye ansepela te tango bolobi e ayeba ke likambo eza na ndenge oyo bino bolobela te na mema ki bakleti azu bakle amoun ba facture. Et c'est ma clé, maman, ma clé, donc, mon père, si pénal, papa, mon conjoint, ma clé, il y a un d'accord à Mundele, il y a un d'accord à Mundele, mon père, si ma clé. Est-ce que Mundele, en oiseau, il y a ton nom, le bel absolu, il y a ma clé, pour te retirer ma image, en gros, Ezali, non? Tu retires en gros, puis le bel absolu, le Mundele, en gros, c'est qu'on est. Bon, papa, le bac, il y a un sil, il s'appelle Mundele, comment presser, aïe. Il y a un peu de temps, il y a deux semaines. Donc, il y a deux semaines et trois jours. Il y a une clé, il y a une image. Et comme il y a pas de mal, il y a une seconde, il y a une sépulcière. Mundele, ce que papa a tout le temps, il y a une image. Papa, attends, dans trois jours, Mundele, il y a une sile. Il y a un peu de temps,
lobi jeudi a lobi vendredi samedi ayoka na koti déjà bambeto na koti ba cuisinia biloko nyoso parce que ba rido ba split et c'est kota yo kitana na tendeli faut filmer ango po yakolo balem sou a kosi to monte mais image ezaki pa tata muli musante na kanisi boko mona pareil na za ko l'accès et salon ba chambre ba salle de bain ba nini koti nyoso yango a monaki donc ndaku ici papa ki ndaku yango papa ndaku ndili ici bâtiment pe ici donc on la photo la bébé ko le photographe akanga bâtiment pour un dimanche jeudi na ki kote sa biloko ezangi pour dimanche pe kozan tita na ki afiki kinchasa contre gabanou nous sommes toujours comme la stratégie mais ça n'était même là que ça va maman porter notre matin il le connaît ce côté il y a une telle histoire que les losses qui tenaient les baba islana mais si ma baba chaba préhiver ma couture mon ami était ma chaba plus bâtiba non papa ma photo n'est pas mon image mon talent mon talent la carte ma chaba bijou c'est pour moi ma photo yangu ka papa tolongi na siko ndenge na kuvuta sheli na ye na zongi na sisa ndako ya kusha esaka na makasi pamola bamama na bapoto bazala makasi ya kosala bazwa masusi mate bamipesa ndenge balobi bazokotisa kuve. Merci beaucoup, maman. Ba mama kuna na Europe et pesinga esengo ndaku esili ba fungula ngana zui makambo yetikali bosali la ngulu susu suki nzambe asepeli biso tozi mapamole ntende le juif Valère na nyonso ozoyo sakosala kuna soni et Sili. Nous sommes tous les cinq au Tumba. Nous la paix, nous sommes Batata. Nous na loba kina bango. Bato ya pêche, ce qui va sombrer en haut, garanti. Et vous savez ça pour la bateau Kolia. Vous savez ça pour le Kotobo pour la ka. Voilà, ma soso. Bisomoko to bando kosala biloko oyo bando kosala basoso mpona kolia na bango bambisi mpe eza na rate mpona bandakala basalaka bamélange na bamasango na biloko ya ndenge na ndenge na bango mbe pe donk likambo wana bamama na tyelango motema batata mpe na tyelango na motema bayebi ke bakoyokisa biso soni te. Europe, te pèse merci, te se permis. Na geste de ma casse au sali, pour ainsi, te pèse bien le monde. Te sais si vous voyez, ma maman, ma comma, ta maman, la paix, ta maman, le mot saint, amen. Amen, merci. Maman, mère, repoye. Boyo kite, boyo kite. Bolandi, tata, mon konja boule. Yahweh, boyo kite, boyo kite. Ah, to tonda, ne sengo. Na malako ya kitoko papa siliko pesa biso et pesa biso makasi ya kusala plus koleka na kombo misato ya bule okombo tata ya mwana e tata mwana papa liloba moko ndenge tolobaki ni championat Europe abeti Kinshasa deux fois championat ndenge ezali kozala na kamba na date ya le 24 septembre. Donc, ngai na kozala awa, bango bazo bunda ba president bakoya awa, samedi le 24, balingi bayo ka mongongo no lenisa bango po mbongo wana bakosala, yango to kosala finisho ya suka, ya ndako ya 8 chambres, pe to kotsa mwa biloko balobi, osia misa bango na le 24 septembre, match ya championnat RDC, coupe ya misato, eko kende pa banane, pa na bango, to Kinshasa mouta kozwa, bayo ko lilo banzambe na mwa. En tout cas, le programme, ça les a bien.
Spari ngomba ite hii aone baneli. Kwa na source. Tomo na force mtu na mtu. Kupwe mwenene kutika lao. Merci. Merci papa. Papa oye. Oye. Mama nda kwa leza ya ba mama Europa. Na mwene tuboboto liango. Parce que pa mama Europe nde baza otu nganda kwa. Na siko nazo kwa ona tie na tie. Siko boto liango ya mama Europe ubiye ndini. Na ya zota musara siba mama ngayi te. Ngayi mama. Ndaku ya bino. Ata na message ndenge na solena papa to sagina entretien lobi. Na lobi papa pambola ba mama Europe. Longola malade weza kuna coronavirus. Longola mamba vaccin. Na sengaki. Na lobi ba matabakita. Pou ntintano te otobunda le 24. Mbongo ebo saki na sengaki nzela. Na bi papa. Ata weko kende na misala msusu me. Mbongo na bango apesa kinzela. Eske na kati bi kati msusu. Nizanda kuna bino lobi pena lobi na papa. Ba mama poto ba tiki histoire. Boko landa na maloba. Na lobi papa muni shenuda. Muto alala kuna nani. Shenuda. Pap shan, iso ki nani. Shenuda 3. Shenuda. Alala kiyangu. Melelo bat bako mulala. Etika na kombo nani. Histoire. Nda kope mundelo lelo ako yako cha ba batri wana ekomi. Et comme une ferme industrielle. Alors, mon délai, on allait à l'Aliwana, attaqué, il va colombe, mais c'est Philippe, Soprada, et Tikali. Le loi Zanda, ma maman Poto, on a dit papa, le loi va pas noir, des marques, ou bien, ma maman Poto, pour Zanda, on va tongi. Ce qui va y avoir un dollar, on se voit comme Akuna, mais Tikali n'a pas eu. Histoire n'a l'outende le monde le mon quoi comme ça ou ça là comme les messieurs Philippe Soprada à la la catalanda kunai histoire papa sepil nana l'obakian ngai. Donc, ils ont d'accord nabino. Ils ont d'accord maman Europe. Donc, il y a une histoire. Mon papa a eu inauguration. Il y a ferme. Tant que je suis baba invité, je suis un d'accord. Je suis un d'accord. Je suis un d'accord. Je suis un d'accord. Europe, oye! Ba mama Europe, boyo ki ba sepe, sa tata Simo Kimbango. Ndako aneza ya biso, me mama poto kene na lisusu. Nino koko lo bala mama Europe po mingi ndengo lo biba balembia na makambo to makere makere me so ki yo za mama to benga koko lo la mama arbitre oza na bana partout o joa carole wana ya kokangisa bana na yo bisika nyoso lelo so ki bana balembi mama na kasazanga katolia opesa na bana na ete tolini no koko pesa na ba mama na ya Europe o balinga kayo mingi. Merci ma journaliste. Omolinga musanga ka kosteka. Na linga isika batu bazali kaka koseka. Ya solo ba mama, naza ko loba pena ko lobe lango. Na solo ba pena ko lobe lango. Tole mbate. Nde yindu tole mbate. Makambo ya kaka na biso batu. Bole mbate. Biso to sito ndima. Depuis 1921, to lobi papa ndima to pesa yo maboko. Na 59 to ndimi mokumo ba pesa biso. Bana bangoyo mama mulabi bana bangoyo bana ba mama na bino bangoyo tondima e ya buto ya moto beta tolo yango to benga ma soutien de l'église église za tata kimbangu tango ya tata kimbangu église donc oyo ko senga ma biso to pesa na koloba ete ba mama bolemba te atelo ba mi atendeng nini souyenga tata mokonza bula pienga confiance. Bino pe bo pesa nga confiance parce que nga na zone c'est la que confiance na ko zone c'est la pe bino pona ni mbongo uta ke pana bino nga soki a kwesi nga ina zui na kitsel pe bino bino pe bo bimi sara poeya alors il faut besoin confiance na nga nga pe na za na confiance na bino e mutu ya ba confiance ezala ye mai Olandi, alors vous avez confiance, beaucoup de temps, parce que deux semaines, il a bundi, tout longi. Alors vous avez tellement beaucoup de temps. Vous avez tellement beaucoup de temps, ma mère Europe, vous avez tellement beaucoup. Alors vous avez si maté, vous avez toko ki so nyos tu papa kolo, vous avez iyo, à vos ordres. Yahweh, yahonde to kindi. Même si vous avez tout tellement en oui, vous avez si maté. Ce que c'est, le mso maloba, malobe bi maka, malobe bi maralango kaka. Mais yango te total ande ba action. Oko lemba soko mono bimisi mbongo na yo, li kambu salamite. Me malobe lobami, lekisa, nde nga pena lekisi na nga. Me msalande, bozande ato zako tinda, pona lokumu ya lingomba, pona lokumu ya mama mwilu, pona lokumu ya bisoba mama. Bolemba te to sala li susu, boba zoloba, talibango, biso kaka msala.
musala karaba mama to simba na ndenge na lobi to zana bomoko pote musale kende liboso bino bosali elembi elo bamaka bongo ya lobi to yebi te mutu kaka alobaka na ekaka biso to talande musala to ndima ko pesa tata mu santu maboko to memango to komisango tina suka e en plus bino lobi bino nde motema ya papa bino nde pocha papa awa lelo lobi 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 le 25 septembre a tie match championnat troisième coupe Yaliboso tu mato tukukita tukumata tukumata ye atikel ko tika coupe yami bale papa lobi ngai ndena kuzwa continuité nango yoku tundengo sokenda toko memango na Europe kende nango poza pino pamba te mama Adeline mutu abandaki ko simbele bloye mwana poto kisasa yami sa tu papa lobi coupe wana ekotika la na kamba toko kendiye mwa ko superviser match mais alingi aba ninite parce que tant to santi tsani ba montagne se sa makana ibisakai tant na ibisie na tant mbongo ndenge zoya ba msusu bazo pesa ba msusu bazo pesa te mais chiffre yo kanina batu wana nde pesa ka propreté sko a senga lobi pobo sil sanda kwa wisham na noki Sintan oyo ana besoin bon. Yango mama Delina za ya ebindengini ya solide déjà na ba mama technique ni boko so po ki chasa bimi. Ngai commune ki ngane autant. Paroisse pe wana nani a répliquer. Papa zo seka. Bana poto seka na mama bana biso bana poto. Maman a bino Adeline, so pe boko tinda délégué mobimba astanga na maman Adeline et ko zabie po papa lobi yenda ko superviser match wana po championnat ya atiango a lobi bien championnat ya mwana ngina loba donc nde bozawana eza le 24 t papa tuna ki date nini ya semaine suka so to lobi le 24 tant total na calendrier le 25 yango lobi to bongisa yango la ba mama koloba tenga na soka le 10 koloba tenga na soka le 15 le 5 le 18 oso yo kimbela pesi bino yango la banda ko bomba moi tangu toza ko telephone toza en ligne po ye mo kazolanda mama dele abim papa ba bengi ba tie akomona ndeto bunda kazolanda ope ba ko landi sa sima me kimbele kila deje sala po papa za kandela bezo kimbele kila ba o wane landa kasi ya mwana ndi yango to lobi et samedi ndenge to lobi samedi auto chaki ba match ba mboka na mboka Bruxelles contre France Londres contre Allemagne na kabolaki calendrier donc ba koza en ligne pour la raison sanitaire moi ba bi matin me ba punda po biso Kinshasa zo kende ko bunda dimanche le 22 na Bandundu nyosona to sa ko sande na ba stratégie technique po misa les ebele to kokobana ngo e na bosa ni susu pa mama journaliste papa habito longo la batol nyoso ya restaurant to changer to sil sango to bong sango po alingo chango VIP ezana ba kontina liboso banda ko ya so bando ya olia ba to bong sango donc mukumbe zo baka makaka ndenge ba mama Europe ba luba bango ba limbara na bango te mama mo kutu mama bebe ya president a Saint Denis abaki ataye mo ka ko bunda ina ba mama ni so Kinshasa mama bebe na Saint Denis abi ye moko abi ngaya tanga moko na kobunda nanga force na ekaka force ne wala zo sele tata molimo santo ndenge mama journaliste olia kambongo no na nzambe potang nzambe asala ka yozo tango zu okomi ngando est ce olia kambongo no na ye yango ya na kolo ba mama president tango bazio ba tioni sika ezali pona bikateli eloko na lingua mama bayeba ngai mama rose ba chenga po papa ebike na bonde soutenir yena ba action a chenga po ibi katel soke mama ko fo beta mutu a pesa donc ba mama presidente nyoso mo kemba toza ko loba soki ba tio isika ezali pona bika bikateli parce que minto toza ko tonga bikateli zo so pona lokwa mai meza ba presidente msusu ko senga ite ba presidente msusu ba lela kalela ka misiko yo ba tio wana pona nini. Ok mama, mama Adeline ya solo ka biso linga ka lokito. So koko ya nanu ata mama na sima, boye meka utile psona mwa ata mwa lo yenge boye mbila ata mama mwilu toni ni nzembo na bino. Eh yaka na mama boko ta bino. Ebinga seka ngala. Mama deuxième suppliant. Ah, enchanté. Oye. Le ba mama konti. Amo konti. Na kombo ya tata ya mwana molimo santo. Merci beaucoup, maman journaliste.
nandenge osili ko sala émission oyo po na ko éclaircir les sousou bande ko nyonso ya poto et pourquoi pas États-Unis d'Amérique ya solo olandi ndenge mama présidente générale à lobby ngai nazali deuxième suppléante mais na komi deuxième suppléante po na effort nangate lokumu nde na mama mwilu oyo alonga kibitumba oyo yango biso lelo ba mama to komi valorisé nde yango na wuti omoninga boye na wuti Lualaba oyebi province ya Lualaba ezala ki grand katanga à l'époque kuna nde ba minere ezali ba cobalt or cuivre na wuti nde kuna na sali 2 mois mais to meki pe ko sala mosala to laki saba mama na biso de partout mosala pona nini po misalo nyonso ezo pesa mela mama présidente générale ce qui atali na sima ayebi ke bana bazali bazo pesa maboko maboko wana biso nde bato tokoteli misayango lokola ya Moïse po alembate mais ce qui bino na poto bolembi bolembate bolembate hein? Bolembate boyoka pe masenge na mabete biso nyonso tozali bana mama mwilu bana papa Simon Kimbangu Kyangani mosala oyo eza ya yete eza ya papa Simon Kimbangu Kyangani na yango nazo lela na bino na sengi une fois de plus bozala makasi biso nyonso tosangana la main dans la main ndenge lobamaka na bakoko o mwasi atonga kamboka te ah ya solo wana na tango ya papa diangenda beta kitolo abinako mona mboka oye tongi ba mama po na nini atiaki makasi na ye na mayele na ye na association de femmes kimbangistes oyo baza ko represente misala ya mama mwilu a travers l'association papa to ba papa bazalaki komona mama na bango tozo pesa bango maboko na musala nyonso oyo bazo tinda ba yebi ekite ba mama bazalaka ba mama ya botosi bako bunda te bako swana te bazali honnête pe a placer confiance na ye na ba mama alors po na nini to bebisa confiance wana na yango to sengi na ba mama Europe to zala biso nyonso liboke sima ya tata Simon Kimbangu Kyangani na tango to lobi sima ya papa Simon Kimbangu Kyangani na biso ba mama aponi mama présidente générale mama Rose Lukisimba po na nini to zala sima na yete po na to koka kozwa elonga soki to longi eza ba benediction na biso to zo sala po na bana na biso ba pamwama mibali na biso ba pamwama et pourquoi pas biso moko ba mama yango wana mama journaliste esengo makasi me masango awa misala kilikili eza kosalema mbongo zo ya nango kaka boye to otindi na minute mbongo esili misala oyo bosomba sima oyo bozwa zelo oyo bo mabanga boye na boye wana eza esengo na biso mama yango wana tolembate tolembate tosala mosala tokolembate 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 mami nzela nkambi tokolembate mami nzela nkambi tokolembate tokomata avion mami nzela nkambi tokolembate mami nzela nkambi tokomata avion Europe oye longoni an Europe. Bon, maman, tant que moi, il y a soukate, mais tant que je suis là, il y a un peu de bosse, il y a un peu de bosse. Maman, il y a un peu de bosse, il y a un peu de bosse. Il y a un peu de bosse, journaliste. Je suis là, maman, deuxième suppléante, ma représentante. Pour le Canada, les États-Unis, papa, le message à Tinder, il y a un élévateur. Asengi bango elevateur alobi baba ba wumisate eza na lombango asozela elevateur batinda mbongo basomba parti ya Kinshasa pamba te kota na lutendele asengi alobi alingi sous retard hein te asengi encore 2 couvées pour na ba mama Europe
États-Unis élévateur na singirino ya noki e wumi la ko tete to komi pressé so tini le bisu ya ngo e ko za la maram to moton botin da bon e uta vuna be e ba ngo ba bi ba sombele a po kone ko ya mo sombele ngo awa ko le ko tete che awa sala ya ngo ko to singirino merci beaucoup merci. Alo bikouveuse ngai na zoluka technique ni toko sale la ole to kata subi kata msusu malamu o toko sala kukuta ne ya la makasi to longoli ka mbongo ya couveuse pamba te kuna tozo se préparer on tinta na papa championnat kuna kukata ekolimbisa donc ban tinta o soki o to kati oyo salpe makasi oyo ba bunda samedi to moni mbongo koti to ko longola pe couveuse mibale to koti sipo papa lobi ah ba mama so ba sombi na ba ontenga mona somba langa ba mama poto bondimi yango ndenge bolela tata na bino ndenge bolinga kai nde asengi so découverte parce que na biloko aneye ba couveuse ezate ngo asengi yango to za ko luka ba stratégie mususu na ko sala makambo ya zana ngo dans le besoin pour être to ko kisango ben monsieur ezali to koloba poto comme manyo somba la mokote to zolongola ndambu ndambu yango na zaki na ngopona loba mais ba mama mo ke mabao landati Afrique du Sud oza wapi na Afrique kuna o Zambie balanda kabino baza wapi boza wapi na Afrique awa kana minito batu baza lupemba eza ko lelawa butu mwe baza ko yoka nezali Europe na Kinshasa et bongo RDC, bongo bino ba maman Afrique, Angola oza wapi, RC oza wapi, maman Idesiko oza kuna na na pointe noire l'ere, oza wapi, boza wapi na Gabon, na Afrique kuna toza kotanga ba Centre Afrique, boza wapi, na yo kipe Nigeria albi toza ka 4, me bula muka bo kota, biso toza li ba maman mokili mobimba toze belé, ce qui to sangane atana di makuta so to lobi to répondre biso baso to kokalika na pete mais mawa bamsuba zo sala te surtout mikolo bat bazana ta isaka Europe po papa ndenga zo kumisa bango awa et comment ça peine zo na Kinshasa Europe oye nde yango ba mama to la mukabiso nyonso mokumbeza biso nyonso ndenge mama lobi main dans la main okuna ba tienda mbo ba tie to kokene mais soki botiki kaka isika moko zo zo pa mobino bana bino na posa mapamboli te biso nyonso to za na posa mapamboli nde yango ba mama biso nyonso mokilumba to la muka Canada bola muka États-Unis bola muka o ba pese bino mukumba biso pe to zo préparer match États-Unis na Canada malgré to zanga ba décalage à heure mais to koyeba ndenge to ko sala po ete to bundisa pe bino bino pe fobo bunda po bo sentir po bo kokwa ko lamuka nde yango ya muke po na ko sukisa ndenge mama lobi ngai na ko senga na bato masengi nya to tika po na nini ko landa maloba papa za koloba to ko zanga likolo soki toza libanda tokotana mulongo zongano na rae poli kambongole ko salema okosani obika biso pe ba zoteya toza mayele ne baloba mutu na mutu na mayele naye fuma mbanza bandeko lobe bakoteya yo ekuto pe na mayele nayo yango kaya mukena ngeki na bakisa na suka. Merci Mama General Tosepeli. Nde bandeko balandi bana papa Simo Kimbangu na kansa tolandi mama lobi ba côté ayo zala na mayelo ayo ndenge lobaki papa mfuma mbanza ya so ba mama poto bomoni bino moko mama Fifi Ndongala akiti na terrain na likambo afiki to ko lemba te ba lobi ba mama batonga ngamboka te totala kuna lutendele tonga minda kwa mundele ya esili mama pesi fongola to zala kana sima ya mama mukonzi ndenge nini papa soka pesi likabo na ye na moto to pesa nde maboko po musala ekende liboso ya solo soki bolanda ki biso malamu na kuna na kamera ezala ki papa na biso papa Lando Alfonso nde na micro wa bino ndeko mama Fifi Ndongala boti kala malamu nde tomona na mbala ya sima et au revoir.